Babengi biso nyonso, yaka soki oza na moyen. Ndenge bakangisa biso Angola, RDC, Brazzaville, oyoki kaka yaka. Presence ya yo ya moto ya Brazza eza nécessaire. Presence ya moto ya Angola eza nécessaire. RDC nécessaire. Toyokani hein? Jamais tokabola un un. Kuna mpe tovandaka kolobaka te ke ah nga aza congolais ya Brazza, ah nga congolais, kokabola te. Na lingomba frontière ezali te. Frontière ezali mabota nyonso tozali kaka moto moko. Soki okaboli na miso ya Nzambe eza malamu te. Peut-être na liseki osakani na yo ah mais oyo asi ya motema ah nga nakaboli oza angolais, ah nga nakaboli oza congolais ya Brazza, oh, Congo RDC non. Soki osali bongo obebisi, pamba te les trois Congo ekotambusa Afrique, Afrique mokili mobimba. Alors biso tolingi tosala mosala wana nde ekolongisa biso. Mokili moko bongisa yango kimia tosengi entre le Congo, le Zaïre, l'Angola na mikili nyonso tolingi nde tozala na biso kimia surtout biso bato tokumi Tozalaki na biso esika moko mais monguni ayaka kokabola biso. Le Congo ezali Zaïre, Zaïre ezali Congo ezali Angola, Angola ezali Congo ezali Zaïre. Tika te okumisama na Nkolo na seko na njutu mpe na milimo na biso. Kimia na kati na Afrique mobimba, Europe, Amerique, Asie na. Mateyi. Nous avons vu sa lumière, qu'il nous fasse vivre son bonheur. Vous, vous avez toutes les chances. Mais tout d'abord, on peut vous nommer avec n'importe quel titre. Mais si vous ne vous connaissez pas qui êtes-vous, vraiment vous ne ferez rien. D'où est venu l'homme noir N'oubliez pas ça.